Maman Gazo Sani, donc mais la Simatosani, au Kabouani, pour interprétation, ça n'a pas que le baron a Sima, la Lobiango a Polele, les Anabaptistes, Mokoteo, Basangi, Saki, Bambo, Bazate. Donc, ça, il y a une actualisation, il y a Mouké, donc on a dit que A, sauf que moi 20 000, tout ce maman Maï, sauf que moi 30 000, tout ce matin moi Gazosa, et on a mis au Fandiawa, on fait ça au Gazosa. Ce qui est n'a eu à Bokende, et Kokyo Saini, ok Nayo. Mais ton fan n'a pas dit, elle va condamner qu'on a biso, si ma biso ne se fait au Sani, tout le monde. Il y a mon à 5 000, merci. Il y a mon autre merci beaucoup. Vous allez venir à Fontaine. Ouais, président, on a posé à moi Liloba Moko à propos de président Delta Force. Ok. Delta Force a tiré des sous. Les alliés. On a fait ça à Zanzan, mais on passe aux alliés. Tokoki, to sali l'absolu, surtout nous avons le journée zayo au Québec. Là, nous sommes comme ça, et l'autre est à Tikibiso, à cause de poison. Au Moutazana n'a pas moyen. À Zomile la Liwana, à bien salir l'examen, la seconde ça va dans la poison. Cause de l'Iwa, la poisonnaille, c'est les poisons. C'est déjà poison, les lotés. Poison, ça, les lotés, Oumeli. Oumeli, dans la dernière minute, et c'est les autres. On doit tirer poison, à toi le coup. J'ai mes accords en Zambie. Nassé à mon kili, oh yo, tu peux ça la nuance surtout. Tu peux na biso ko loba. Mais accords en Zambie kaka. Pour ça la nuit. Et on a surtout comme ça accords en Zambie toujours. Zamba doit le coup. Guazimolima Delta. Et puis manaki. Bon président relation ni nyango za ki na on a président Delta Force ouais pour ce ok. Relation avec Delta, déjà Makasi. Un azana nous vieux, azana nos grands frères. Oyoyo, azana nos grands frères. Il y a quartier nam. Nous sommes au mis sur la bango, des okola. Là, nous sommes les toko sana na susu na monde ya art, ya théâtre. Quand la bandit théâtre en 83, moi Delta ke bakabinda. Kabinda. Moi, tout le monde a Lima Golf, la commune soit boum. Là, ma pauvre Tatuka Lombo, ma pauvre Maman Bonnet, ma Malia, ma Maman Loso, ma pauvre Miraïeza, tout rebellé. Ma Jeannette, ma Mia, ma Bidena, tout ça, donc rebellé, ma Papa Koba. Mais pour que nous n'ayons pas Papa Lobé, nous n'avons pas de question. Moi, tout le monde a fait mon petit, Maman Bonnet, tout répéter la Kassavou. Que l'on veut toquer bandal to bandi. On est to bandara ba pièce na biso papa lobe. Donc on la pièce mon bossari titre na mo. Garçon ko ka ngodi. Papa lobe lobi non faut le grand moto ko rôle oyo asala. Debi to na muta ke benga delta benga delta sani. Delta yaka. Tant détaillé to bandi abandi théâtre na papa lobe. Tant papa lobe a ke poto bika leader so déjà saté za mo wa faillite. Groupe ça Nicolas là. Rappelle la théâtre. Je connais pas les voyages, je connais pas les après pas na yaki del ba to bien ezo yo yebani na pokumo yo yebani surtout parce que le chaîne pour ça on voit chaîne de OK le to sali combo to le chaîne to banu le chaîne ba to bana ba biski ba chaîne ya kimbangwise ba niliti ba TKM si de l'autre se trouver na RTGA. Mazaki na aneni. Peut-être la force na RTGA tout côté na ba. 2000 tout côté na RTGA pena to na RTGA. 2000 tout côté na RTGA. Tout côté na groupe to bandi na to kuma na RTGA, ou ta même ce qu'on a pauvre jamais réussi pas kufa na e. Wa ma biso na RTGA to bandi na tomoti na moya lelene doza na RTGA. Souvenir ya malamu oyo Delta tiveni ngai oyo pepe sa ese momutuya komona mère double moi c'est Delta komona Anifa komona pa Kupolina nga mutu na ya na bango na uta na église ya mission na ba na groupe Delta Force tant Delta Force komona nga mère double na silika kana non
en tout cas eloko nalinga to soit libale sani groupe sani to panzana nalingi te yo linga mwana mwasi oyo l'église va kolobela ngai naninga sanga te wana yo moto ozalaka président to président Delta Force moto azwaki likanisi tosala groupe ezali Delta Force po moto abandisaka likanisi wana azalaka fondateur comprendre biso mibale troisième personne azalaki te le troisième azalaki te o intel azalaki te biso mibale tozalaki wapi na Movenda Sayo 24 pembeni na église ya pasteur Gilles Kibonge esika nde tana kofutela wapi tokepe mpe na pa Gilles Kibonge tola baveye wana ntango ekobala mare double ladi esalaki nga esengo namoni alliance ekotaki opesaki nga esengo donc soni elongwaki ngai donc souvenir ya malamu mpo na nga mpe na Delta eza ya mwa mingi tovoyage tokeba Matadi nanongo naza na ngola awawa yaki prévu fale nakende Kinshasa ngelela ndete na Kinshasa yebika vi ya c'est-à-dire président makambo eza vraiment belé tosa la journée o tosola ba makambo tout mais yebisa biso na propos ya organisation awa entre bino artistes na ensemble na famille boorganisaki ndenge nini OK biso awa na kati ya ngola je commande tozaleli awa eza matanga eza une invitation te oyo aye oyo pa ye te eza normal aza na banzela na ye toorganisaki biso na biso nano bana ya groupe Delta Force na bandeko ndeti Blaise auta Kinshasa yaki bafande ya groupe ya Matsu Maman Étoile ozalaki ensemble pour moi petit moins belé tosala bango bakinzamfo ete bon ozalaki tosanganaki tona mwa moke wana tozwaki yango esangisi biso tosala nini tolela Delta lelo mpo akadikadima awawa matanga na bato mosusu oyo bayebaki to excuse soutenir biso na bamwa bambote na mwa mai en tout cas bon na remercier bango na mpe yango bambote je crois baza mwa ebele c'est-à-dire des autres bimi nango te polémique mpe bimi nango te na nde boorganize matanga non bapolémique basuki nde tinga eyelanga te bapolémique eyelanga te et balobi baartère mosusu bakokai koproche bino te parce que mwa mbutu moto ezalaka na propos ya baorganisation ya bamatanga non mbutu soki ezalaka seke organisation ezalaka bien te soki organisation eza bien mbutu ezalaka te oya omoni moto nyonso tokaboli mwaka sosa zuka sosa esili oyo moto amoni ngongolese nini akei mbutu kosala mwa nini towela nini mbongo non wana eza nano mai bakokomama zero ata tomelango lelo bila ton tokomelanga président merci vraiment moi liloba ya circonstance mpona bandeko baza na kini OK mpona bandeko baza na kini ndeti na famille ya Delta Force motu apesaka eza nzambe motu mpe azwa eza nzambe tolikaka makasi mpiko mpo na bana oyo atiki to bakolengela mwasi atiki na bana napesi mpe mbote na bandeko nyonso ya théâtre ya Kinshasa surtout na fondation Mama Denise en tout cas nzambe apambola yo Mama Denise azotika biso te na pembeni mpe na mosika kwa oyo lelo azoki charge ya kokundela Delta Force en tout cas mama merci nzambe apambola yo bandeko nyonso ya théâtre namoki président Lombe président Masumu en tout cas merci to ezalaka mpona Delta Force te nde basala mpo bandeko nyonso to continue kosala toza na bolingo wana en tout cas merci nzambe ayeba kopambola bino ayeba kobatela bino en tout cas toza ensemble en tout cas OK merci président alors to continue tozwa mpe mwa bapoint de vue ya bandeko mosusu toza awa na de ya président Delta Force auti kotika biso tomoni mpe deya na kati tozwi baprogramme nyonso esi bakundi mais toza na posa ya liloba moko ya circonstance atake président ozalaki na ebandeli ya makambo ti place tokomi lelo mwa liloba moko ya circonstance ekozala vraiment nini napesi nanu merci na bamonani oyo baassocie biso ata opesi mbongo ata opesi mbongo te mpona koyamba bato awa masoko mpe eza kaka contribution lokolo evanda ozalaki donc en tout cas merci na ezali babi tolela na bato balela dete azalaki moko na biso tomoni tokolektion pamba te ibeme mpe ezalaki mwa mingi mais lokolo etutani te na oyo mwa sava kaka
ya moto vana toza ensemble na famille na ye na biso ba famille ya musala na famille moi c'est pendambu tozawa donc tolekisa matanga awa relation ni nango président zalaki nango na président Delta Force banda na kini bon azaki collègue na biso bango baza pa papa lobe biso za ba mettre pai mo to kompe pa papa tsakala bango bazaka na ba lobe mo groupe ko kufa Delta sali ya ye na ba ezoka bon mo salingi na posa tata moi jouer le kwanga abengi nga na kecha bango poids nezalaka to tie poids donc to jouer pesi nazongi na ndako donc tozaki bomoko c'est-à-dire atiki pe na moi ba souvenir okoyebisa pe ba chers abonnés ba Holanda biso ba souvenir ani ba souvenir ya ba relation tozaina ba relation bozaki na yango ande souvenir poso to bi souvenir somla ka obe le pa ngo poye mongo de msuma vwanga singo ya otsomla ngeza donc tozaki souvenir yanga na ya bien sans rancune OK mais ana Luanda organisation et même mbutu te ko bino aweza la barando aweza ka mbutu bimana sima aweza na calme ça doit cirque bimana ngo po ezolo mape e bimaka ka bon aweza nga o mboka moko batu ba masangeleka na mutu donc soko yoki betonga kara soko landia o mabe koti mais ce président eza polémique par rapport à Badei Moussous, Mouni Badei, mais par rapport à Dei, on a participation à Barter, masse vraiment à Bateau, et moi différent. Et là pour Nanini, est-ce que ça organisation, tous à Bateau, Balina Banco pour ça, la place pour ça l'organisation. Les organisations des Ali et Bembeza sur place. Na Bembeza qui ça ces années montées. Oh les gens ça me t'accorde négligent un peu. Pour même ceux qui et Bembeza sur place c'est baya na bonté. Mais ceux là sur place pour mon aïe. Ya Mira esa. Ya mwana Moindo. Batu bazaki sur place. Non pas et Bembeza sur place. Les arande mususu, c'est différent. Il y a pas de polémique. Ça l'union c'est dans Kimia. Kimia Zalian Toba. Merci président. Alors, pour continuer, tous à moi plein de vie à bande Koumoussous. Mais tu as fait moi bande Koumoussous na ba pembe ni ba mekai kolobake. Bango ce qui ba yete eza parce que ba président o bazaki devant o bazaki liboso balinga ki vraiment te kosangana bango par rapport ya ba rapport na ebité. Est-ce que na ba événement mais mangana na piste wana te pardon. Toi on a fait idée toi na matanga. Toi na matanga ezaka pona matanga. Na sisa oloba. Toi on a fait idée toi na matanga. Na matanga ba pesa votre invitation te. C'est lui qui se sent piqué qu'on est l'affaire ba français ba loba ndengwana. O ya Monique loko wana esepeli siete. Mais tozalaki pe na de ya awa ya mama Mira esa mais tomona ndenge ni bande ko nyonso bazalaki sensible. Pourquoi pas na de ya président na biso Delta Force tout le monde a fait participation wana ya makasi. Bazuni ni remarqué que bazate. Bon na moni moi bat bazé belé awa ba président j'étais bazate. Président Bouba bazate. Président Bouba to solo nae ernio son habité tant jusqu'à quelque temps après temps ça comme on en a et to solo là na katika groupe ya cotisation azalaki apesa yepe ba cotisation. Cela veut dire que o batu baloba ki eza na bongo te. Bonga na yoki na ngelo côté. Le roi n'a eu que l'eau témoin à commenter les autres. Ah bon? Bon, est-ce que vous avez fait à moi soutien à la famille ou est-ce qu'il y a ensemble famille à Delta. Ceux qui caméramans à gauche à Moupant. Par exemple, famille à moi ça Delta, la famille à Delta. Oh, bah, famille à Delta Force, la famille à moi si à Delta Force. Mais donc, au Coraï, qu'on s'ala matanga oyote, ceux qui famille est à la guité. Jamais de ça. Merci vraiment président pour l'information que tu as fait. Bon pour na bandeko balandi biso na libanda ya mboka lilobana ya circonstance ya bango o bazana day sur place et rozala nini. En tout cas merci. Omoni artiste ngala lobango chaque fois. Na esika to sala ba polémique to tika misala na biso esali la biso polémique. Tu comprends? Delta Force aza muta obeta li solo te. Attends, artiste, l'artiste ne meurt pas. Delta Force a Koufi, mais Misala Naye et Zali. Mais nous sommes sur Internet. Delta Force, on a filmé et Bimi. Souci à monter Mayangwana. Naïsika to sala ba polémique. Naïsika to tchaka ba makelele. Soit ba œuvre na yo et ganga naïsika na yo. Delta Force a Koufi, bandeko naye na lisasa.
président je t'aime écoute kuna baza ebele ba président Masasi batu baza tellement ebele pour ba chers abonnés pe o balandi biso mingi ba ebi vraiment te cause ya liwa ya président Delta cause la vraiment nini bon mutu aza na vrai cause ya liwa ya Delta ezaka famille na ye bongo bina attaque ba artiste attaque ba ndeko travailler ki na ye ngona linga koloba makambo na yebi bo approcher ki te famille pona boye ba nini penza yango na oloba ngai na linga koloba makambo na yebi o na yebi te na loba yango te donc Delta ye moko na ba émission salaki alobi ki ba tielaki ye poison bon reste la vérité lokola ye momu talobi yango na nga na likambo nako bakisa te soki c'est pas par rapport à poison yango esalani ndenge wana to likambo nini eloko kaka oyo mwasi na ye na nga tosololaki alobaki na ngai ezali ke Delta azalaki na tournage akendaki tournage atikaki tournage ya zongi tala ba chers abonnés akati tournage ya zongi ayebisi madame na yoki ndenge crise esalaka ngai na yoki yango abengi pasteur aye babondeli mpo na ye akoti na chambre alali ntango akoti ka se repose bayoki ye agangi kolongwa ndako bamema ye ntina hôpital na nzela embouteillage donc Delta amiku soki bamikomelaki ntango mosusu na hôpital nde ntango soki Delta alikoa okufa te mais tellement embouteillage ezalaki makasi kolongola ye ntina nini na nzela Delta Polo azwa lokumu parce que nzamba lingaki ezala bongo bon na kini bakundi président Delta na cimetière nini na métropole 1 je crois bien entre 1 ou 2 bonga naza na Luanda naza vraiment na ba information ezali mais pas bakundi fiable naza na ngoti mais de toutes les façons bakundi na métropole merci président chose appelé ba réaction ya ba président mususu na ba artère mususu bazana kati na sika o sans polémique tozana biso na problème ya polémique te bandeko na biso ya Luanda baye baleli biso tozana bakebele awa président omoni se na tuni obongo eza parce que bandeko batali par rapport ne bolelelaka bandeko mususu o batika biso na matanga ya président Delta awa na Luanda yango wana esali ke bato mususu na ba artère mususu ko yango na zonga bina zolinga na loba est-ce que nakoki ko banda kolanda bato na bandako ko baya matanga Delta non mutu na saza libre est-ce que na organisation tant bo banda ko organiser est-ce que masse ya bato bo banda ko ya ke banda ko enseigner nini e banda ko lobela bino eloko te po aza artère mo munene ngala kanisaki ngeza na lie mo munene ba artère mususu pe ba o ba ye parce que yo kanisaki balobaka oyo mutu akokanisa nzambe nde mutu asukisaka donc biso tokanisaki ke kozala bato ya ebele sikoyo oyo tozali na bango oyo tokumisi nzambe merci tomoni ke président alingi vraiment koloba mingi te parce que azoki mama wa polémique mais tosala non nayoki nanga polémique te nga na mondo wana nazalaka te nga naza anti polémique ngai so olingo swana olingo okende na bapolémique yo zwa bafilme osala otie na mesa nga mpe nazwi yo nasala na tie na mesa ok tozala branché tadi papa toza awa na matanga ya Delta Force bandeko mingi bazotala biso mingi bayebi yo kasi mingi baza na difficulté ya koyeba yo so oyebisa biso kombo mpe oyo ozali esala biso vraiment bien mpona bachers abonné bayeba yo kombo kombo na nga Fiston Kiangata nazali neve ya Delta Force ama neve nazali cousin ya mama na naza noko na ngai ba mes condoléances toyebi ke président Delta atika biso déjà lelo nde eza jour bakundi ye moi liloba moko ya circonstance na niveau ya famille ekozala nini yango ezali cause vraiment ya liwa ya président Delta Force bon normalement biso toza ngai nazalaka na Luanda noko azalaka na Kinshasa ya moko sur l'état santa abana wana pe Luanda tokutanaka c'est de neta azo fréquenter sous Luanda te à ma grande surprise nafungola téléphone na kota na Facebook na moni bazolela noko akufi ndenge nini o nogono asalaka apika crise ba uta tournage bala moko akufi donc sikoyo ezolekela biso mais abandai kopela obe ndenge nini tadi bino na niveau famille boyebele na maladi te pe komeme na kufa
Bon, biso normalement net ngai biso na loi na to ebite kaza malade. To ebite kaza malade, to ebite kaza ne bien. To kaka ba uta tournage, appliquer crise, akufi zo lekela to tisikoyo. C'est-à-dire cause nango tisiko boye bien côté. En tout cas cause nango tisiko to ebite kaka appliquer crise. Ah bon? Bon, on est organisé à Luanda. Organisation na bino awe lekini na ndenge nini? Bon, organisation na Luanda elinga ko zele pa mama leki na biso oyo Delta Landa. Mais toujours basiko mama leki pe santé za bien te. Yango moni siko yo baninga na ya théâtre. Basangana ki. Ta basangana babi to ko sele loko biso mo te futo benga famille ya Delta baya. Yango siko pe biso to ya ki to ko assister na baninga na ya théâtre. Baninga ne pe bazo ko assister biso. Le roi des assistances. Bango bazo ko assister biso, bango biso pe to ko assister bango. Merci vraiment papa. Tout soit la suna ndeko moko na kati ya famille to eba sentiment ni ozanango ya bi keza passe. Eza ma passe pour nous ça tourner le la président Delta Force a dit et ça la passe biso tout ozolela ensemble. Merci vraiment. Bonne tarde papa. Ya bonne tarde. Tingi na ndaku bayebi yo mimpe bazana difficulté ko yebisa so yebisa biso kombo na yo pe oyo zali osala biso comment bien. Ya ngai kombo la ngai Yannick Muchocho naza mwana ya grand frère ya Delta propre babotami tata mo mama moko grand frère na ye Ferdinand Muchocho na Kini na Congo nana mwana na misato na avuma neve propre ya Delta Force bref ane na ba théâtre na ye pe ba pièce musu naza na tourna ba artiste na nyonso aza o baza na Luanda wa o ba tourna na Delta o Delta ya na bangwangola bayebinga zaza na bango ensemble. Attaque noko na yo est-ce que na niveau ya famille o na utosola na neve na ye lisusu auto yebisa biso mwa muke propos ya cause mais azalaki vraiment mwa clair te bino attaque ba jeune bokoza na mwa facilité ya koexpliquer biso eloko nini vraiment ezomema présent na biso lelo na liwa. Bon biso penda éclaircissement penda ya makasi toza penda nango te po toswaka kaka makambo nyonso kuna na Kini biso tozala na Luanda awa tovivaka awa tosolaka na batelefone na bato ya Congo biti ya liwa na ye toyebi kaka ke euti na poison aume na maladi wana poison ebandi kotungisa mwa mikolo ebele batraitement moko oyoka bien moko asali rechite akoyoka bien ere moko asali rechite yango lelo oyo esalaki nini na liwa bon mpona koyeba ke peut-être bit esika liwa poison wana euteli na moto asali ye bongo wana nde toyebi te mpo biso mpe tozala toya mosika j'espère ke bato baza sur place na Kini nde baza mieux placé ya répondre bamikila oyo. Ok merci. Bongo awa na Luanda organisation eza nde nini bino famille mutu boyambi baartiste comédien to baartiste comédien ensemble na famille nde bosangani to bango mutu bayambi te bino. Bon, na minute oyo tozali artiste comédien tosangani na biso famille dans le sens biso famille tosalaki programme na biso moko privé toza na grande sœur oyo Delta Landa oyo atikela Delta mabele azalaka na Luanda tozalaka na ye donc programme nyonso organisation matanga tosalaki na ye ezalaki esalama mpa na ye les jours ou dans 2 jours avant lever du corps akweyima sérieusement malade donc na minute aza hospitalisé donc moyen oyo tosala su matanga epa na ye ezalaki te yango wana tomekaki korejoindre baartiste mpo tosala yango esika moko na bango mpo esika oyo topreparaki tosala matanga esipaki te bambongo bakotisation mamu tosalaki esimbi su te mpo moto azalaki concerné responsable ya makambo yango apoi malade donc eza lokola mama Likelemba akufi botuna nini donc yango wana Comment président Delta na Congo atiki combien de bana? Bon, président Delta Force na ndenge nga pe naza mwana na nombre ya bana oyo nga nayebi papa leki na nga tiki po aza papa leki na nga propre nombre ya bana nayebi atiki 5 enfants ya nayebi atiki bana ya mibali misatu na basi mwana ni ya liboso aza mwasi ya mibale aza mobali ya misatu ba mapasa mibali ya suka na bango nde aza mwa mwasi. Ok, merci vraiment. Merci.
Boa tarde, président. Boa tarde. Oui, tout le monde a na kati ya de ya président Delta Force. Moi, maloba ya circonstance pour zanet nini. Ya toza lelo vraiment na matanga ya président Delta Force. Delta Force aza coach. Lelo toza wato la coach na biso. Aza mutamayele. Donc m'intéresse ni moko makazi. Le souvenir na ngai pour na Delta Force. Soka zo coacher pièce. Donc à côté vraiment na pièce donc on sentir que azo coach ndiro coach vraiment na pièce. Le souvenir makazi coach makazi akei. Ko relation ni ngo za ki na ngo yo na ye. Ko relation makazi nga na président Delta Force. Ena no toza bana commune moko. Eza mwana bomu. Ya ngape na bandi na bomu. Ya tosali ba film ebele. Zakia na Angola, to réaliser ki mo ba film ebele na groupe Delta Force. Moni lelo toza tozolela na groupe Delta Force. Mais parmi ba président o bazaki na kati organisation, ozape moko kati na bango to comment? Oui, parmi l'organisation, je peux organiser matanga. Ya ngape na zawana to organiser que bandengi nini matanga ko lekela poto panzana bien. Wana zalaki mutakimia. Moni matanga ndela kisaka identité ya soki mutu aza mutu a désordre okomona pe bata désordre so mutu wana aza mutu a sérieux okomona pe bata sérieux donc matanga ndela kisaka identité ya momoni lelo toza na organisation matanga. Ok, merci vraiment président. Oui, merci. Par rapport à l'organisation de organisée en Luanda et Tambola en Dengeni. Bon, en vrai dire matanga yango tokoloba na monoko mais oyo bato baomona na image yango nde bakoconsidere matanga eleka bien babi place oyo matanga ezali bato mibale misato so baolela deja yango matanga tomoni baartiste oyo baza wana tomoni famille ya kote ya papa ezali kote ya mama ezali donc c'est que matanga nde yango wana ya tokosala matanga bato bakotonda ebele omona mpe membre ya famille aza te donc c'est ça quoi. Mais par rapport à matanga mususu na matanga au président ne bo organiser comment la différence morote wana la différence par rapport à masse na habité na organisation tout monde a battu belé sengela bazala mais baza awate to mitu na zana pourquoi avant na loba oyo batu bazo loba loba nanu. Bon en vrai dire eza na batu moko boye awa na Angola nakende pena tout droit quand tolobaka toza baartiste alors esengaka fo bato bayebisaka biso so oleka na nzela mutu azoyebisa bato ke wana artiste to babengi yo artiste na biso na Angola majorité tozaka biso nde toyebisa bato ke toza baartiste. Alors bato wana bamemaka biso na makambo ebele ya bere namona bakotaki système moko boye nde nini artiste soki akufi na Angola akufi na Congo biso awa na Angola tolelaka ye mais soki artiste akufi na Angola na Congo balekaka ye te balelaka ye te iya yango moni suksi ya bamakambo oyo mais nalingi na expliquer lokwa na pe na liboso ya TV na bino EBTV bato tout va comprendre un artiste il faut omisala osala kombo esala bien. Par exemple nga lelo so na kufi lokola na yebai na ngai te partout c'est que tant matanga na ngai sama na Congo bato bayebi nga ndambu baoke na famille na biso mais soki lelo afande nde naza envie boye na sali kombo na lakisi quoi je suis capable et pas ya bato mokile yebi ngai ata na kufi na Angola na Congo matanga esalama baartiste bakoya ebele mais tandis que so na sali kombo te naomi benga nga moko artiste bato bayebi teke na artiste baolela nga nde ni kuna donc bandeko na biso mwa confusion mokie basala na kati ya mboka alors basabote matanga mpona nini ke akufi na Congo ok président Delta o akufi biso tout toyebi ye par ignorance eza na groupe moko to bato moko boye oyo basangani mpona kobeta lisolo ke te toke matanga wana te ata bake te place baolela ye baleli avec honneur biso awa eza kaka ke tosangani mpo tolakisa mpe kaka bolingo ngai président Delta
en vrai dire natikala ovanda na ye te natikala osola na ye te nayebi kaka président delta oyo nga na tala tozwa ta ya kotravailler ensemble te ocomprendre mais ntango namoni ke artiste akufi alors fo nazala wana quelque soit nazala na mbongo kopesa te contribution quelque soit nazala na contribution mais oyo eza kaka nécessaire président delta wana nga na tala oyo atravaille na bapapa ezoka na baprésident lindalala ebele wana fo na rendre ye vraiment hommage. Merci vraiment président. Vous avez moi point de vue pour etungisi biso makasi. Et sengela tozala artiste nyonso awa pour na tolela ensemble président d'État. Et angwana nde bana ozanga ba président ba meka ko expliquer biso, c'est-à-dire les problème ya visibilité et ça la rabino bongo. Bon, et ça problème eza nini? Nga fande so na commune Kisasa bayamba ngaya baya bouyi abenga nga na tournage na ye ba Marie Jeanne Bololé bayamba nga Gabriel Bolembo bayamba ngai ba artiste ebele na ba obaleka awa na ba obaleka awa pe na ngola te bale eza ni po ngai moko na lingaka art pe na lingaka na sala art ngona ye bana o comprendre yo so sala art o yo moko miyebi ko sala art même na famille na bino ba tubisu ba ebite ko sala art yo luka so aussi problème ba tunye so ba sanga na pona opona ni eza déjà signe moko ya mabe oyo fo ete ya kabiso makamba boy fo ete ya biso donc so to fandi lelo awa on a président oyo atiki biso c'est que asalaki musala na ye bien eza te ke to vandi awa po kaka Delta Fox na to po asalaki musala na bien biso pe tozala ba exemple tolanda ba exemple ya ba fe oyo musala basali tosala musala tosala kombo polo biso ki likambo ekomeli na balandanga. Donc, les gens qui sont faibles, peut-être, bazawa te. Les appels à Batumoussou, bazoui tente pour RSA, Baroya. Les gens à Batumoussou, le journée Moussala. Ils sont en Angola, tous la journée, Oyo, les ont bien pour nous la matanga. Les ont lundi. Pour lundi, Wenze Salarate. Peut-être, les ont cause d'ango. Mais il dit que le président Delta a tapé ce artiste qui était bateau batala yé bakoya. Mais si je vais en Wenze na héros, ba obonga ma po baya. Mais si je peux baza bakangi ba journée ba osinga ba benda air pour que maram na bango. Donc na limite lo mo e fali ara. Sauf que ba bilongi yo yebi ya ba artiste ndé baza wa te. Trop de péré, trop de yuma, hein, trop de cacophonie. Donc Moussala Basalaga, Bangomo Baye bien côté. On comprend? Donc c'est ça. Et merci président. Alors moi deux, trois personnes pour notre aussi ça émission habituelle. Après c'est vraiment beauté pas battu tout. Oyo, battu tout oyo. Bazole la président Delta, naebi ke battu les gens na Congo, bazana na cimetière, biso petoza awa vie par rapport ya ba air. Après c'est battu wana nyonso ba mbote. Na bosanité na pesi maman étoile mbote na pesi Gabriel Bolembo na kati ya Paris naza sur déjà kala troté a okita na pesi bambote na pesi kadima bokete yem na pesi biso place autovanda gratuitement c'est ça et là que ça déjà bokasité na pesi masa na urbain kazeza na obenge bikolo papa yango yana batu mususu basi masana comment oteka boye OK muto azana permis basekaka ete et alors muto ana passeport peut-être lobby visé côté à voyager on comprend donc c'est ça au moni boulot yo sala na boulot ozo sala au fond yo moko lingango o pesa ngo fale batu ba yebi yote ba mono lelo liboso caméra oza pe na mayele na intelligence ma musu ba mono na entreprise moko sala ba boulot yo sala eza boulot moko universel oyo écoute ça on a ba ministre na banani yango na zara fier ya koloba je suis artiste. Je suis artiste parce que na art on a salaka na koki ko incarner ba pesina rôle ya joueur na terrain mais na yebi obeta balete ba tselinga ballon na tirer côté na poto ba rola tsangai lamba ya pembe na jouer docteur mais ça principal docteur a jouer ngai c'est ça na pesi ba tout balinga art mbote na yebi si ba jeune nyonso ya Angola bo mi benga raté boza ba artiste bo luka ba benga bino boza ba artiste et ça la bien musala ekende liboso. OK, merci ma chers abonnés. Alors tous moi mouké président autoproclamé hein président autoproclamé na sepela ki aloba mutasuka mais
tozoye kaka loaza déjà pembeni awa to profiter président botardi président moi liloba tomoni na de ya président Delta Force okokai pe oke musala mais okati kopi nyonso zaki na pona journée ya lelo pona koya na matanga oyo eloko nini ezo ma considération na ya makasi en tout cas considération frère ezalaka makasi considération frère ezalaka makasi président Delta Force na Luanda awa za mpaya te azalaki tout le temps et mort obetela biso pe tout na nenga Luanda awa so akuti biso na mwa bambilinga ya nenga bamboka na biso kelaka mona bando pesa biso ba conseil donc nazalaki pena to na yokaki sango na ye en tout cas tovandaki soko tala ba image otala makambo nyonso tout omona en tout cas yaki na réunion moko te onga nazangaki donc tous les réunions na bande okata boulot donc soki cameraman na kozwa ta alindaki sita moko na sengi pardon a balancer anga ta camion amona ne na kati musala ah papa balancer nga camion na nga bamona ngo camion na nga na tambola ngo yango wana car na nga yango wana na para camion na ngai pona yaka matanga donc na kati pena musala naza pena en plein boulot donc na roleka bongo te malgré ça ndenge keli mais nzambe kaka mutapesaka ye pe mutazwaka balobi na Luanda président autoproclamé azaka moko na sepelaki vraiment po yo nde olobaka makambo bien organisation oyo bandane bandaki ti lelo est-ce que mbutu eza te bongo yo okomprendre te ke organisation baye nango na palace militaire esika plaque à 60 evandi matanga eleki na kati ya plaque à 60 esika wapi président autoproclamé o ngamo Urbain Kazeza na ministre ya santé et ministre ya défense plutôt on a bengi na combat général afin de MK Madoda esika tozalaka yango tomonaki te pona organisation ezala bien photo tsa matanga la plaque à 60 na palace militaire et place où to sala va saluer au drapeau plaque à 60 ya ngwana soka ko balancer ala sabiso sous plaque à 60 place et sala mama nyonso donc chez Kadi Manio surtout et salama awa donc organisation place où tout ça est déjà bien yeah. C'est-à-dire atana sima c'est toi qui ba mutu za na lokuta yo landa na sima nyonso eza lokuta yo landa na sima na biso nyonso eza lokuta on est solo nyonso eza lokuta parce que bon ba président mususu lelo net na mutu loko ba président Delta Force atiki biso ba yete pona nini ba président bazara ba président mususu na moni ana palanka quelques présidents ba ye mais na moni pe ba mususu ba yete président Bouba to moni pe awate oh yete sera président ah bon ba o ba ye ana se ba onde ba président bonga na président autoproclamé na bengisaki ba o nyonso ba remplacer na sima tozana bango na matanga bango ye ba ye ba o wana ba ye te se ba président alors nyonso tu yo o ka yo moni mais ce journaliste a été na matanga c'est aza président aza pe artiste te bon mutu akufa aza artiste po atoza na président afin de MK Madoda mutu akonza groupe munene ozo corriger mboka mobimba ya Angola les étoiles et si même na boro ya président afin de toza na président Ndalala toza na président Bibi ba président Soumana Lungotala toza na président Etsoka président Jetem Kaninda aza na Congo ngala lobi na ba o ba yete baza ba président te yo zula bango wapi tena tangolo kasima ba kombo banani moni mama moyindo ayete na moni lisusu président Jetem Kaninda yepe loba ya koloba peneza mingi ngala o se retrouver na Angola président de la France qui na Kinshasa alors tant même si na ke ba okunda lelo lakini makambo fena sala mais na kati na eka uniquement pour partager ma wana ba artiste comédien ya Luanda awa cela veut dire sango oyo ekutamaki yo na kini to ana Luanda non écoute nga na Luanda ana Luanda non ndeno zali na ma entre matadi bien Luanda kaka voilà siko parmi bato oyo bazalaki na organisation zalaki pe na kati to yaka kokuta bango déjà na mwa katikati tene okuta bango na yena epeke ba organisaki lobinde ndeko na biso Blaise Lukani il s'est informé qu'il y a le lobby l'esquisse dernière de mai donc on a lobby président l'esquisse Delta Force on a été dans le temps il y a participer dans la comédien il y a Angola awa on a laxaké malgré que président musika le quoi toza bomoko toza papa na biso sur théâtre on a été to ya to partager to lela surtout dans musika ba mona ke ba comédien diaspora ya Angola pe ba leli de na biso président na biso Delta Force message général za la biso qui
kimi ezala na théâtre lelo toomona baoyo baêtre cher nyonso bazali pembe na biso bazotika biso baza lisusu te bacomédien mingi ya makasi oyo toyebi bazala lisusu te. Alors il faut rachetons le temps car les jours sont mauvais, c'est-à-dire bato bacomprendre oyo nalobi totika baquerelle totia kimia tosala mosala na biso avec Jésus-Christ. C'est-à-dire bato mpe bazolobake barte bozokufa ebele eza vraiment nini principalement baoyo nyonso baza baicone oyo bazosala fierté ya art oyo tosalaka bango mingi bazokende sikoyo atake bino bozalaka wana conseil ekozala nini eza ke baotambola mabe to eza kaka ke monde yango ndenge ekomeleli lelo secret liwa eza plus eza mene moto ayebaka eza mene moto ayebi secret ya liwa ayebi ke obotamaki mbula oyo okufa tel date sauf ke na baafrike mpe toza vraiment na basoin oyo eza vraiment ya bien penapena te c'est-à-dire omona bato mosusu bakufa mpe na ntan na bango te mais secret liwa eza kaka nzambe moto ayebi c'est-à-dire babisinga soki nayebi oyo nayoki babisinga ke aute tournage aye asali crise akufi omoni ça veut dire seka azali na maladi moko boye na kati na ye ayebaki yango te mais soki bande koke kolandela soin ntango mosusu nayebaki abelaka maladi tel esenga ye barepo esenga ye bakisi bonde bozalaki nde na kini mpuna bozalaki deya kodetecte na mwa maladi to oza bino mema surprise nga mpena nazala na kini nga kombo nanga divini nanga mpe na mwana ye mwana ya groupe ya famille mwana mpenza mwana mpenza biso ofandi awa na Luanda toza na mawa tozalaki na papa nga mpe nango tikozala na ki natikaki ya bonne santé mais nzambe kaka atake makambo nyonso ezalaka programe ya nzambe topesaka nzambe merci toza na mawa makasi mpo aza papa na biso mpenza papa na nga mpenza yango atake papa na yo atiki biso c'est-à-dire moto akopesa biso information vraiment ya malamu ya papa namoni eza yo parce que yo ndo oza mwana eloko nini yango ememi papa lelo tolela ye papa koma lelo ebeli papa nzoto ebandaki koderange ye mais ngai avant na yabo natikaki ya bonne santé akomaki na ye déjà bien mais take nzambe nde moto apreparaka makambo nyonso yango topesaka nzambe merci mais papa azalaki ya bonne santé tofandi kaka boye miniti ke baya kobenga biso papa so communication nini yango oyo bino awa na Luanda na libota kuna na Congo oyo bosanganaki mpona lelo bovandisa bato biso atake bachroniqueur tokanisaki bolinge boyamba biso na esika mwa ya monene mpona tosangana entre famille mpe na biso bacomédien to na biso mpe bachroniqueur to mpe na bafani mosusu mais tomoni bomemi biso awa nini yango vraiment esali est-ce que eza organisation toza kaka ndenge bino bolingaki ke tokutana na esika oyo non eza mpona bongo te tokutani nde na mwa problème moko boye yango esengi tokutana awa po tongai tokutana tosali tokutana na mabor mais teke tokutani na problème moko kuna yango tobi te omie tokutana awa eza mpona bongo eza teke o soki nde nini te mais na part ya organisation nyonso ezoleka malamu nyonso eleki bien mpenza na bino famille na bacomédien mbutu eza te na makambo mbongo jamais mbutu eza te boyokani nyonso bien nyonso à l'aise makambo nyonso eleki mpenza bien ok merci nazwa so ata mwa de personne mpona koloba vraiment esala biso bien kombo na ngai Anita Kunanga ozali membre ya famille ozali fan ozali artiste toza nani naza membre ya famille parce que oyo akufi aza semikilina aza mwasi ok sikoyo meka koexplike biso awa na Luanda organisation na bino etamboli comment etamboli nango bien liwa tosuetaka circonstance te eza eloko ekomeli biso kaka ndenge ozomona toza na attitude moko ya mawa po eza sango moko ekomeli biso kopedre motu monene boye imbondele oyo azalaki malamu mpona biso azalaki très cher donc basi eza na mitema makasi yango ozomona tosangani awa libota toza ensemble ok merci mwa mutune ekoka ozala yango wana nayebi te so oza na mwa liloba moko lisusu mpona kotransmettre na bandeko mpe baotala biso kuna na kini liloba ezaka te eza nzela ya motu nyonso nzambe amesaki biso papa
ye nde azwi tozala kaka makasi eza mpasi na mitema me kolota nzambe ekokisami toki koloba oyo akufi mpona boye mais oyo adeterminaka vi ya moto c'est Jésus Christ tozwa makasi yango nde ezalaki kaka. Ok, merci maman. ngai na koloba boye nga mapa de ta France naza artiste na ye formi nga lelo oyo nayeba na la joie ya ta France donc ye mpona nga nakoma obenge présidente akoma papa na ngai ntango ayaka lwanda tokutana na ye nayamba ye bien azongi osali mpena batembele tona obengana te mokambo ngo nabengi ye boye kama ayebisanga na telefone o la joie vraimen mwana nga obengaka nga su papa te ozelanga nakufa bongo lelanga nga bapapa ne oloba nanga bongo olobanga bopane osani kobe naza naobela obela papa na obenga o nande oyebika angola bayibanga numero wana telefone wana mpe leta nazalaki surpris mpena komona papa ko babengi nga ayebisanga ke président de ta France akufi donc place nazalaki nayebisa o nazalaki bien te wana akomaki ndeko na nga famille na nga papa na nga donc ti ntango naza ezolekela nga donc nazolobaka mpona loba mais na motema pasi makasi. Bon, toyebi ke ezali pasi mais président de ta force azalaki motu moko monene atiki biso yebisa biso est-ce que oza na mwa bainformation ya cause ya liwa na ye? Bon, en tout cas formation ya cause ya liwa na ye pa mutu nazwi te mais ndenge kaka naza kolanda na bainternet batiktok banini nde naza koyoka ye moka bandaki koloba na baémission oyo bandaki kosala ke iparaît ke aza na poison bon poison eza ya kala to poison mpo poison bato mingi bazoyebango te eza ya kala to eza poison moko ya sika. Bon neti ngai na koloba boye nasololi na mutu te natuni mpe mutu te mpo nayeba ntango ye abengaki oyo ezalaki situation ya poison to ya maladi kaka wana kala na koloba eleka epene batemps avant toyoka ke azobela siko makasi nde ayebisaka bongo obenganga su te olingi osonga na kufi nde okolela nga nde question wana pozanga wana nani kuduke toyoki so maladi te ozomona nde mikolo elekaki na kati nde baye kobenga ngai o akufi na ndenge naomona ndenge oloba te. Ok, merci. Moi liloba na famille encouragement tiki bana baovanda baolanda pe émission oyo sala bango vraiment bien. Na plus mes condoléances na famille de ta force, mes condoléances na maman na biso de ta force na bana na biso donc tolinga bino mingi donc nazosanga kutuka makambo oloba pasi kaka donc pasi kaka. Ok, merci. Watard du président. Président tomonaki obanda tongo ozalaki awa c'est-à-dire olakisi biso ke oyo eza vraiment matanga na yo c'est-à-dire komona yo awa bato ebele baza kosepela mpe bato ebele baza na posa bayoka mwa liloba kouta mpa na yo mais na première question na ye na tuna boni organisation na bino awa eleki koma nano? Bon, organisation salami bien ndenge kozomona wana organisation mpe ezoleka kitoko ata ezosalama toza ensemble baartiste na bamembre mpe ya famille toza ensemble. siko président Lindalala totali baebembe ebele bamatanga mpe ebele par rapport nde bosalaka baorganisation namoni matanga oyo eza na mwa différence eza na mpona nini? tomoni matanga oyo parmi ya bamatanga presque tout oyo ya baarte ya libanda oya mikolo oyo bayebana baekone na oyo esali mwa différent tomona bozalaka ebele participation ya bato ezalaka ebele mais na matanga oyo namoni boye mukie tomituna ngai na bachers abonnés nini vraiment eleki oyo eza kose passe awa na lisanga ntango banda osala organisation po participation ya bato ezala vraiment boye. Bon, yo ebika mamba matanga eza un monde moko mwa mystique depuis début ya matanga donc tozwaki sango matanga bo basambala bato bija batelemaki alingi etenge eloko esimba nabe déjà ke ata tose retrouve bien ata tose retrouve trois
matanga ezalaka sikoyo bango baboyaki kosangana c'est-à-dire eza bato baboya kosangana na bino non sikoyo moye problème toza yango ani eza ke biso baoyo tozala succès na Congo tomema ngambu je comprends comment tomema ngambu ndenge tosala basuccès nde toya awa bandeko misusu oyo kuna bakoka osala succès tobien bayebanaka te nde bango mutu bayaka kobundisa biso awa tokanisi eke tobunda peut-être na bamatembele tobunda peut-être na bamarius mais tobundi na bamatembele te na bamarius te po bamarius bamatembele baza bato pende ya awa mais bato touta na bango kuna bango siko mutu basala biso bakroka jambe yebika basambela ependake non esimba te ata mutu moko aya te siko eza mema nini bozowela nao nini bozowela nini parce que bango faye bazala na bino bosala ya bapa moko oke bango mpe lobi bakolanda mais bango bakomisi kocontredire bino biloko wana yango esalake meme théâtre na Angola po esimba eza pasi ocomprendre po babiso oyo tozwi temps ya koyekola théâtre nayebi ndenge ya kosupporte artiste oyo na obanda na ye na zero ntina kola na ye ocomprendre alors eza bamisusu asala na ye théâtre na ndenge na ye moko mais au moins même na équipe coach na joueur prix na bango eza ndenge moko te valeur na bango mpe na équipe ya ndenge moko te nga aza technicien aza coach bango misusu wana bazaka baartiste simple la différence eza bongo la différence wana yango ecrée bahaine le temps biso tolâche prise po totia bana na maboko te mpo na kimotema mabe ya bango bakolo na bango yango moyake théâtre ezopedale ezokoavanse te na ngola yebisa biso totambolaki mpe mpona koyeba mwa bapoint de vie na bango baza kose réclame baza kose pumone koloba ke biso seki awa artiste ya Luanda kufi kuna na Congo basorganizaka te mpona kosala matanga mais nde nini bango seki bakufeli biso awa mpona tosorganize estce na parti wana bakozala na mwa raison te bon sotali théâtre toa nango awa avouedi nde na kaboli bamatembele bamarius banani bamatembele bana bango babino ya awa mais quand bien même ke Congo mpe alimentaki théâtre ya awa mais sikoyo baide wana oyeke bamatembele mpe mutu babimisa yango bamatembele te ka biso oyo towuti kuna biso mutu toyaka kolamusa ke baartiste ya Congo tosalela bango bacotisation te ozo comprendre mais eza nango kaka kimotema mabe quelque part po nga na bamatanga mingi awa nayebi te non na contribua moins de 10 000 kwanza te so eza na matanga oyo nga na oyeba na contribue te to na asistaki te eza kaka ya fande na Sicilia mais afande yango mpa na biso aye Sicilia yango mpe mpa na biso aye bacontribue te bon nazongi kaka na bible omona Petro oyo ayaka na 5 pain na ye na 2 poissons ntango baotangaka Jésus alesi 5000 personnes sans compter les femmes na bana donc Petro mpe batanga ye te ozo comprendre donc monde ezaka monde à l'envers tadi yebisa biso président Delta relation nini bozalaki na ye wana créateur na ngai bon wana ye mutu acréa marque ya Lindalala donc rien à expliquer adi basouvenir nini yango otikali nango oyo ya président non souvenir ezalaki nde deja batanga komba Lindalala eza bon souvenir donc richesse oyo nga nazwi pa Delta eza komba Lindalala même si awa nazo koévoluer comme artiste et comédien te nazo koévoluer comme peintre mais so mutu atali œuvre na ngai c'est-à-dire otiki no art non na domaine ya théâtre parce que lobi ozo koévolue nango te mais yo ozomona te ke bakoka jambe ezali yango omoni yango tofandi totala baninga mpe basala mais basalaki erreur oyo ebika président
président opesinga bamituna me na osepela tozwango na bamikolo mosusu mpo lelo toa na matanga po a boza mpe ebele oyo bokoki kosorganize mpe botelemisi yango mpe pourquoi pas mais tozomona yango mpe te mais biso toa basénateur oyo eza ke nayebi nde gouvernement etambolaka soki bapesi biso espace tosala mpo tokangela bana maboko te yo oyebi soki na bapesa répétition napesa nyonso nga na nango alors soki mwa réticence ezozalazalaka mpo mwa bamitema mabe ya bato yoyebi ka monde président nango akufi na poison adi poison ngo eza niveau ya famille niveau ya bacollègue poison eyebana te ka bamitema mabe ozomona ya moko place mabe euta. Et merci président. La bandi que tosola président ba jour mususu parce que atiki biso na moi ba crèche ya mituna mais et ça la bien comme mususu to yamba une émission na bi ke bo sepela mais ngana bino rendez-vous le quoi na ebisa bino to katina nu awa toza to continuer matanga après to yeba nini oyo to tindela bino président moi liloba na bandeko bazana ndako esala biso bi oui ba mote na ngana Pablo Kini depuis Bruxelles et puis na Diekini au hasard représentant valable ya boss Pablo Kini yo ebika na massa na Limber à partir de France les gars c'est bon et merci.